na munoko kaka na koti silikata na munoko a verser na yena meli angopi po makidi wane za na vitamine hein omoni musomba hein ko sukola musomba basukola kango na musapi kaka te po musapi e komba ka malamu te meli katale ko ti na kati ozo sala ai ai yango ozo sala ya nini. Aïe, wana seke likatele ki muneme. Akoki ko supporte te. Il faut ko keba po si ezan o ba bakandela lusoko esila ka solo te. Na bandi libolo na ole mobala si ba ko rouge. Po oza peme deja kuna na kati bo rouge. Po moni mi bala milai ya ba 1m80 ba bakape na eloko hein. Donc o tali mobalo ku mi sinzambi. Ana eloko manza ba pesa ye yango richesse. congodialogue.com. Bana poto, ezanga na desh mushinganga yo lisusu na elisusu na botami lisusu na bimi lisusu na bandi na lakaki bino na kozonga ngayo na ye na pesi bambote mingi na Francine Ngembe mère nanga oya simba nga makasi oya tusha ba point. Moi so aleki monganza ne lengi, moi sa pembe, moi so atonda, na pesi Aisha Lens, na pesi bambote na etro et sikazali, na pesi bambote na te ba bisou a tro, na yambi pe awa tosa na Sandra, Miss Mongo, na ebite Miss Mongo ngoya ndenge nini, na ebite. Toyokae Miss Mongo. Bonjour Miss Mongo. Bonjour Nadej Mujinga. Mwana Mouluba. Ça va, merci. Na sepeli komona yo. N'émission na biso, toyambi yo makasi. Santé, ndengeni. Oui, ça va, Nangolo, ça va, na Ezali, ça va. Miss Mongo, na nini na pose o question moko. Ndenge toza boye, tozo lobela mingi eza mpona makambu ya libolo ya mwasi na makambu ya makata. Ndenge nini yo vazalaka na mobali na yo, ndenge nini yo viva na mobali na yo. Eske olingaka mingi mobali? Oui, eloko wana ezalaka eloko moko suka. Mwasi moko te akoki kolinga te mobala sise. Po wana ekomisaka biso na lola, na tomata lola te me tomataka ngo awa. Donc emmemaka biso bisika o nzamba zalaka ko sise ezalaka eloko moko kitoko. Nalingaka ngo pe mingi. Mais olinga mingi mobali asibo na ba position ni. Ba position eza ebele. Lokota pata, mata likolo a papa. To o mobala vandi yo matelie. Donc ya mbwa pe ezali. Olinga makata minene ou bien olinga makata mike? Makata nyoso ya ya. Bon. Makata pe e bongareza mikete. Eh. O ke soko kosolu kaka ebimite. Yangwe bonga kasoki okuta ene loko e koti yo ato kosoli. Eko bimate vandi. O mususo kosoli kaka ti ebimi. Wana tenga linga keza na ele kate e maeza na na mesure nango ya bien o na yo kango. Est-ce que Miss Mongo ndenge yo zana olingaka ko sukola libolo na yo bien? Est-ce que o traitaka libolo na yo? Soki papa koti na kati akokuta potopoto te papa, est-ce que libolo no esalaka pum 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 te la mobala siba ko opentaka mikinza te? Wana la maladi te ya yo pente mikinza mobala za likolo yo ozo pente wana ezado so moni ozo sa deja bongo ki mamba na bokoko. Bate kakabaki soane zali ya kokanga kepo o pente te liboso ya mbali. Yo mwa sozo pente liboso mbali. Se koko bimise lengite. Ifo ko tia bakisi ezali o tie wana o atandenge nini. Mbali pe normalman so yibozo tia na ye. Bobandi ya liboso, bobandi o koko sukola te. Me ozo kauka. Na kati kuno ozo kauka kak. A tia lisusu o sukoli te ezo bendo yo ozo kauka kak. Dako pente wana ya yangala sa angot. Ebi marakutu pete. C'est Mikinzo Sumbarate. Olali na papa na mbetu. Papa koti sika likata. Boya yo kapuna pum. Nani komela ote. Esala ote. Oh, mwana mungala ya ya. Baobi kutana na mungala oka elengi. Oh, mwana mungala. Mais l'air yo sukola ko kenda na kacha douche o tie mai no na kacha cantine. Mais o sukola ka ndenge nini? Est-ce que cantine ala ko tchaka mai o bwaka ka bakisi na mai po ezongi sa yo libolo ezonga mukie ou bien o sukola ndenge? Oui, normalement moi si akotaka na deso.
oza na so na oya kosuko la nzoto na omobimba oza pe na so oyo ya kosuko la kaka kuna na se ya kibomwasi etozaka na deso oyo ya muke oyo kosala swa na yo ifo kotia kisi na kato tie kisi tie kisi bo kisi yango na kolobela teke kisi ya pharmacie eza na to na ba citron ya bokoko citron tozaka na deux sortes ya citron citron oyo bateka kateko batsaka na ba na ba babenga rangoni bilo ba Thomson te citron mosusu romona ngo eza mukie mai na ji na ngo eza mukie nde yango wana totaka ngo na mai pona kosukola na sena yo eza ya kitoko mendenga na mona pe tonton mo bo komo lengiamba ngiamba alinga tro mwasine asi bae amatelikolo est-ce que yoko sepela pe nde ti position ba ngiamba balingaka est-ce que yoko sepela pe mobali na yo alali amatelikolo na yo oui na sepela na position wana pe pona laksa travail na ngai donc soki na lali na se mobala mati na mona ko musana nge ko bimate menga soki likolo na yo okombona man ah ndenge nini mungalo abalolaka loketo na ye okombona ngo ma ezalaka pe kitoko eh? Ezalaka kitoko mobali afiba me ifo kokeba ezalaka balobaka nzela lisoko esilaka solo te me ifo kozala mayele koyeba nini tekinike oni yo koki kosala po soki mobali ayoka solo takuta ngenja te donc ifo kosukola yango mwasi ifo kozala na lingette les jeunes wana ezo jouer rôle et belé avant bokende ou soit bozana yena mubalo koti na douche au koti si les jeunes te bendi bangenja bangenja ne bimila mubalo koti alo lem aroka solote okoki pe kozwa non esclé na yo osopeli mobali donc ba position eza ebele oke esalo kaka ozala bi pona mona basi msusu bazake mobali azo sibe boye akoti si likatane na nzela lisoko na ye la razo bimisa boya tikali na nye na likata mobali kola likata mobali nye tikali se kezo la kisa lokola mama azaiki na posa ko sumba alingi ake toilette ake ndo sumba akota boye asumbi ne me asukoli ne musomba na ete me pona ebi ba fie bele po sukwa musomba no ongunza mi osayi lokolo zo kemba nye okoti si musapi na yo ozo balusa ma ezo koto ozo balusa osopi ma ozo meka po osantir kenze na musomba na esukwa mi bien ifo yo kango mosopo na biswana ebimisaka mwa zei soko sentir zei ya musopo wana esalami seke ezake osukoli musomba no bien me nayebi te Miss Mongo eske musomba na yo okotisa ozala na ta ya kosukola musapi yebisa bandeko na biso baolanda biso bayoka oui omoni musomba kosukola musomba basukola kango na musapi kaka te po musapi ekombaka malamu te il faut kozala na ga oyebi baga o mingi misusu basukolaka nango nzoto baga wana okoki kokotisa ga ozwi musapi na yo okotisi na kati ya ga ozwi okotisi na kati ndongo lobike ogunzami ozobenda la ozobenda wana bangenza ezotikala nde na ga poso etikali yo na loboko ata soko leki na mobala mobala akoka loboko soloti il faut kotia ga otie ga la ozotia ga ozobenda wana ozomona na kati ezotikala elengi me papa pe pinga za wana papa koluka pe ke akoti na sa makolo na yo akuta potopoto te me eza na basi msusu papa akoti na sa makolo ne ekoti nango nanu te makomoganga ai ai me yo oza poelele na kati ya lisoko na o libolo na o oza poelele me likatale ekoti na kati ozosala ai ai yango ozosala ya nini ai wana seke likateleki munene akoki kosupporte te me mpo ezalaka mpe na bapapa misusu bavexaka bomoni mpenza poa ma ebimi me akoti ne na kati te akuti moto na katikati ya mipende ya makolo na yo eza na bapapa ebele nana koti na kati te me chaleur ya mipende wana asaye nini abwaki mai yango nalingi natuna misi mongo
Bana poto, bozo yoka atoza la Miss Mongo. Miss Mongo alobi mibala milayi wana ya 1m80 bazala kane loko. Mele wolobi bongo seke mibala mikuse bazala na makatate. Ah te, misusu bazala ngo okite ya na lobi. Mususu akotisi osali ebimi. Mais ba traiter kango hein po ezana mwasi mususu lera ya kapa mba ni soif akosiba ni sali. Mele ka koya bwa kuta mubala zani loko. Et puis ça me tout passe, c'est que, et bah, il s'a moi si, a eu qu'à l'issoussou bien te. Y'a moi, n'a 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 t'a l'issoussou et l'eau comme encore. Mais, mobile, non, déjà, a si bayo, a zo si bayo, a zo si bayo, a zo si boyo, pozo ganga. Déjà, ça n'est l'eau quoi. Oui, elengi mama, soko zo pesa krite. Ndenge nini mubala reverse nuki. La ya zo kota, la ya zo kota, na pelouse. Donc yo il faut o pesa kaba kriwana nde yango zo sala, mubali a verse nuki. Mubala bimisi pe ale bo continuer sous papa je vais encore, bo bandeli lisusu. Donc il faut pesa kaba kri. Moi ce soko zo pesa ba krite, oze bembe, okufa. Yo linga mimi mubala beto kombe de kou. Nga soko linginga vraiment dans toko suka na journée mo rata na 7 hein. Ah ah mama ozando ki hein. Na moni ba misi mongo se ke yo kuna na sama kolo e amore senga ka bandon. Na bandi li bolo na ole mobala si ba ko rouge hein. Ko oza pembe deja kuna na kati boy rouge. Hein? Ma yeza kisi munene ya ya ato sali obeti papa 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 ozongi. Ngande na zaboe na zamunene meso na mateli mobile likolo pe mbala zo sibanga fonga na ningana balusai ngala lingale na zo balusa mobali ozo tombola nzoto no ozo betanga pa ngana zo balusa na zo balusa na zo balusa yo kuno zo betanga ngana zo balusa yo zo betanga mela linga mingile na opesa mobali position sima mbala ka sibanga na sima abetanga bambata na comprendre te deja kutana na sentiment bo we za rapé ba sentiment mususu e memara mutu na na sentiment wana pe est-ce que yo déjà sale loko zo no likata ozo ko cha mobali misapi na dira liso na bongi sio na wana ko ko no musapi na dira lisoko il faut na traiter na dira lisoko wana na bongi si yango bien na musapi après là to ko koti sa na bandi ko koti sa kuna pe na so koti sa musapi kuna na zo koti sa na zo benda donc yo ozo bi mama ceux qui ont bandi déjà bali si c'est mon bali non na dira lisoko okikuta mo odeur moko na se osande te yango il faut soigner mon bali non soigner yango okuti odeur ya pe okata mon bali no bankunza oui okata po ezana mi bali misu bankunza na bango zamba ndenge emission na utako leka na ebisaki batuke ezana mi bali misu bakata bankunza na bango te okendo kuta mon bali bankunze koma mulaelo kola likata nai. Na ebite ba mamu ba kutanga mibali na bango bongo eske bakata ka bango produit ni na pakola mobali ni na samba kolona ye le rakuta biso pe basi nde toza boy na lobaki on emission to lumbaka solo na se ya masoko na biso abanzela masoko ase poli soko etenja li soko efanda na mupende na biso awa eske yo sara kamu ozwa ka tan ya ko palula li soko na yo ko bongisa ya na zwakata na bongi si foko bwana za bilei na biso eloko o ekomema ona poto ekosobela olo pangu ifoko zwa swana ngo soko zwi swana ngo te okokuta na mubali mususu alingio me akimi opo na salite pona yoka ki mama moka lobaye na ngake basi akisha saba eba ko traiter banzoto na bango te ba mama na biso atango akala ba ndoko traiter banzoto na bango bien me biso ba fi ya lelo to ebo sukola ta masama soko na biso te c'est que ezal okola basi oyo bazo traiter ba masoko na bango bazo ebelo ko mokote
bazo ebelo omokote bazo traité masoko na bangote masoko ezo zala solo mobala koti bo ayoki dibolo solo mobala sai bo ayoki masasa mbani solo suki kutu osukola kate oyebi dati ninte okota na salopo ba neto ya suki na yo mele mobala zo si ba yo ifo akoti saka misapi ke sikate mobala lera zo si ba okota misapi bozo sala kwa bozo bunda me bozo bunda te seke karesi wana mobala zo panzo suki mobala mususu ako obendo pesi esi mabwe abendo suki makasi boy akoti se loko bosa da lokola bakomba meza kombate na simiza kana sentiment moko pole mbala zo koti so likatane ozo yokelengi meza basi mususu aibe atande basakana na mobali niti me yango na lingina tu na omisi mongo eske ozo akatan le rokena mobali no bokutani ozo akatan ya kosakana na mobali nayo ava bosi bano zo akata ezate ke koti ka kolongoli bilamba ozo akata pe mobala lo oui na zwara tawa na ya mobali na benga kangoba je ya makaku wane za je ya makaku dona ko mato na mukongo na matio na bandiko salo ba diki diki na zo provoke ka poto kende na isika oto olinga to kende na zwi lolemo na ngala koti si na zolo na yo na koti si na mato ina na zo tumbo la o partout kaka nepo toza na esengo na sepeli makasi mama nanga misi mongo na sepeli makasi na sepeli makasi na bandi le kozala na papa zala ka ko sepela na bandi le kofanda na papa le kokarisa papa se papa akoma kana bisika ngo mingi tozolo bela ba fille ya mikina ba fille minene me yango na zo tuna tozala ka bien to e bande nyongo zo mabele na biso to soanya kango pe mo si pa lumba ka solo na se ya mabele basi ya mikepe ba lumba so na sa mabele biso pe basi ya minene to lumba so na sa mabele yango na nina lobano est-ce que papa déjà a lembola na sa mabele nao oui a lembola na sa mabele na se ya makolo awa donc awa pe obosani omoni awa na makolo na biso awa ebimisaka pe solo soko zo bongisa yango te po place boko yepe ko sala na libolo te me bosali na se ya mipende awa donc bosali pe ebimi pe kitoko donc il faut ko bongisa ba nzoto mobimba mais po biso basi na biso eza to benga yango tiodi po eza wana est-ce que papa la fi ba kolinga ka abendo bendio ah oui oui bendio to duana simbia pandio abendi yango eza rapien oyo ka yango ndenge bango ba okaka na moni o penzo sala kasuka kota makambwana kara ndenge bango ba okaka elengi ndenge biso pe to okaka elengi bana poto na remerci bino mingi to uti koleka emission na biso na Miss Mongo Sandra ezanga Nadege Mujinga na uti koleka na emission na yambaki mama Sandra poto pese melabino po ezana ba fie bele bazoe bandenga ko traité ba masoko na bangote ezana ba fie bele balinga kutu mibali basi ba bango na mabolote ezana ba fie bele balinga pe mibali ba ko tata na nzela li sokote soka mobala meki bote ngana oko kakuna te mais ça peut bande kwebele baye bana mongo siba te mbala kochi ka bwa bimisi oh merci te yango zo mona mibale bele bazo ki mabasi po baye bana bango ko siba te baye bana bango lo kote yango to zolo ba mingi likamba ko siba na yo siba ka mobali no ndenge nini est-ce que mobali no ayoka kelenga libolo na yo est-ce que mobali na yo akota kana nzela ko sumba na yo mobali na siba kona kota kosumba okosumbele nyete opentaka mikinza te osala keloko moko te yango nazo tula Miss Mongo pe ayanoli nga ndenga lobi toyoki biso nyonso tokomi na emission na biso na suka tokomi na emission na biso na suka na pesi Francine Ngembe mbote na yo na pesi Aisha Les mbote na yo toza awa na sali toye kosala emission na biso na salon de coiffure batie pe bakaleso ana basutie bakaleso bien basutia bien na bageni oyo ediminaka libumu basi oyo baza mabu minene bageni mpe eza awa toza na esika pe basalaka mpe basuki ya kitoko so oza na posa suki soko oza na posa ya bakaleso papa basengela papa basikriste bien oyo ekekango mpe makolo bien olati robi boti mwa sikriste eza bien toza awa na ngiama mobale ya bien mobala molai
mobalo a mulai azali katati na suka ye de fate esoki akangi yo penzala ka okocha likata boe a esili ya emission na biso na salon awa Israel eza afasi ya Arab Bank na bo marché soko komi na Phoenix osai lokolo zo kita mwa muke na Arab Bank ya nota na fasi na ngo salon Israel eza wana basala ka suki toko bateka ka basoutien bateka ka pe bakale so mibal ba si Christin soko ye wana okolukelo ono bakotekelo na prix ya bien yango na pe si Francine Ngembe mote na makasi mère nangai a mère nazolela nazolela na maya misu mère mibali bazo tuna eza nani azolo ba makambo eza mwana na omujinga ngayo na eli susu na bimi yango na pesi ba mbote no mingi na pesi pe na batu na o balandaka emission na biso na pesi bango ba mbote mingi baninga Francine Ngembe na pesi bino ba mbote mingi ba bizu na bino ya trop ciao. CongoDialogue.com.